bana ya Gemena, Goma, Kananga, Kindu, Kinshasa, Kisangani, Lubumbashi, Mbandaka, pe Bujimai, CAA apesi bino occasion ya kitoko pe malamu ya kosala ba faire ya kokoma bamvandu po Boeing 767 ezali bongo une occasion pour na bino ya kotombola bongo chiffre d'affaires na bino na o etali bongo ba fret. Avion na biso ya mwana eye tokosala na yango mosala moto abamisa moninga moto akandela moninga ezali te soki napesi yo biloko lobi koya lisusu awa te. Avion na bino yango wana eye tosala mosala lutu tokomema kopo tokomema sani tokomema a plastique tokomema friperi tokomema bamoto tokomema mituka tokomema ebakona nzela ya kananga bataba ya bomoi tokomema pumba pe tokomema. CAA, véritable leader dans ma bataille à RDC, azali toujours dans souci à soutenir pe kotombola kitayamboka pe natina wanande Boeing 767 oyo et ye po na kopesa occasion na ba congolais nyonso surtout mingi ba o bazana ba agence ya fret basala musala malam bana mboka société na bino yango yo plus de 32 ans na service na bino pe azali ko continuer ko innover po na kopesa bino chance ya ko améliorer ba capacité pe ba chiffre d'affaires na bino. CAA azali véritable partenaire, plus de 32 ans au service de la nation. Journal ya peuple info linga le peuple na zakina esengo pe kanza ya ko présenter bino yango na esengo nyoso to fongoli yango na ngamba présidence pour la côté bino ndenge chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a inauguré ki mokolo mardi 8 octobre nouveau bâtiment ya IGF oyo etongami na ba fonds propre na yango moko bosengeli ko yeba ke siège ya IGF ezwami bongo na avenue des forces armées ex au commandement kuna na commune ya Gombe héritier mapinde miazaki simasima na compte ya info lingala. Bazalaki tango molai confiné na ba bâtiment oyo ezalaki ya malongate inspection générale ya finance IGF na mokuse bazali ko disposer désormais na bâtiment ya sika bâtiment administratif oyo etongami na miso na bango moko na siège na bango oyo ezwami na avenue de forces armées ex au commandement na commune ya Gombe na ville ya Kinshasa bâtiment ya 8 étages ba baptisé yango immeuble Etienne Tshisekedi wa Mulumba na raison ya lutte intraitable Oyo Etienne Tshisekedi a télémelaki ba antivalère Oyo asalaki pendant bambula ebele boye yango ezali bongo na 150 bureaux ya ba personnel meublé ezana 6 salles ya réunion ba grande salle capacité ya makasi amphithéâtre moko ya plus de 250 places assises ba parking aérien pe ba o nyonso ezana ba compartiment moko ya ndenge ya malonga bosimba ke réalisation ya projet oyo et respecter procédure na matière ya passation ya marché na présence ya ba chef ya ba institution ya ba corps nyonso ba inspecteur de finances président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akataki ruban symbolique ya inauguration oyo esalemi po na bâtiment yango na maloba na ye inspecteur général chef de service Gilles Alingeti a remercié qui chef de l'État pour na redynamiser l'institution oyo ya lutte contre la corruption fraude pe particulièrement IGF boye alobi présence na cérémonie oyo ezali kotalisa intérêt na moko particulier oyo azali ko accorder na lutte contre la corruption na mboka na biso yango ezali kobongisa amélioration toko tombola gouvernance publique yango nde ekobenda développement pe progrès social na République démocratique du Congo ndenge Gilles Alingeti atalisaki natina wana na bokomi na na présidence na 2019 chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye apesaki ba moyen d'action et pas ya IGF pelisusu pona koluka ko renforcer ba prérogative tob oyo nyonso ba inspecteur et sengeli basala pona ba exercice ya ba fonction na bango. Tikali
kaka na présidence pour na signaler bino que chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yambaki bongo mokolo ya 8 octobre 2024 kuna na cité ya Union africaine Mwami Jean-Baptiste Ndeze oyo azali bongo vice-ministre ya intérieur pe ba affaires coutumières oyo ayaki kotalisa na chef de l'État situation ya ba autorité coutumière na territoire ya Rutshuru kuna na province ya Nord Kivu et pa wapi ba terroriste ya ba M23 baza ko tenter ko installer ba faux chef coutumier na ba zone oyo baza ko occuper pe l'État a telemeli manœuvre oyo illégal ba détail boko so yango na basango na biso ezali ko yato poursuivre édition na biso na ngambo ya chambre haute ya parlement pour l'hôtel Sabino ndenge plénière le cas kitoko mokolo ya mardi 8 octobre kuna na Sénat toujours na Bokambemi ya honorable président le sénateur Jean-Michel Samalukonde Kenge. Honorable sénateur et chers collègues, voici. Na 72 voix pour na 75 sénateurs oyo ba participa qui na vote 2 voix bazalaki contre pe moko a s'abstenir qui chambre haute du parlement bandima qui mardi 8 octobre 2024 83e prorogation ya état de siège dans ma province ya Nord Kivu pe Ituri bango et courir pendant nouvelle période il y a 15 jours oyo ekozwa effet na yango à partir du 9 octobre 2024 projet à loi oyo adopté et kotinda na chef de l'état pour la promulgation Bosimbake avant babanda plénière na kambo oyo président du Sénat Asengaki assistance va observer une minute de silence dans la mémoire et va victime il y a dernier naufrage il y a lac Kivu 3 points et ça là qui inscrit dans ordre du jour il y a plénière oyo autorisation il y a prorogation il y a état de siège sur une partie il y a territoire il y a République démocratique du Congo poursuite il y a mise en place il y a groupe provinciaux puis groupe politique et longo la commission permanente puis rapport il y a mission il y a président na Malabo. Après lecture, il y a correspondance Oyo Ezala qui est adressé et pas il y a président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Là-bas président il y a 2 chambres et un parlement projet à loi Oyo Ezala qui est examiné sur base de l'article 130 il y a règlement intérieur il y a Sénat économie na yango Ezala qui présenté et pas il y a sénateur na vice-premier ministre intérieur Jacquemain Chabani Luko il a défendu qui maintient Oyo à tel que Ezali pona kozongisa kimia na est il y a RDC et les sources Azala qui accompagné na Marc et qui la ministre de la formation professionnelle Oyo a présenté qui yango na ba député nationaux yango Ezala qui instauré na mai 2021 pa ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour na renforcer lutte pour la stabilisation paix et sikanyon sur la violence ezali mesure Oyo ezali kokoba koza soutien ba élu ya peuple malgré quelques controverses boetango ya débat Oyo esalemaki na vote 2 sénateurs bango bazwaki maloba pour na kotelisa ba position na bango ba insistaki mingi na nécessité ya ko réévaluer ba stratégie pe ko tala ndenge nini ko bongisa makambo conscient na ba défi bango ba telisi ke progression ya état de siège ezali bongo mesure moko ya malonga pour na ko lutter contre ba groupes armés kasi esengeli ba réajustement ezala pour na ko renforcer ba moyens d'action sur terrain nouveau prorogation 83e Oyo esalemi depuis ebandeli ezali mesure moko exceptionnelle Oyo eko permettre na ba force ya sécurité bako ba opération ya pacification pe ba fongola ba fenêtre pour na réajustement ya ba stratégie nyonso pour na kozongisa stabilité na ngambo mosusu assemblée plénière bazwaki acte ya composition ya 24 groupes provinciaux Oyo est constitué 26 provinces pe Oyo ezwami na kati na yango 2 provinces ezali kozela ba élection eye bana kosalema bazwaki lisusu acte existence ya 13 groupes politiques Oyo ezalaki formé groupe mosusu ezali bongo ba réformateur pe yango ezali kosalema avant ba se conformer na ba conditions existence ya groupe politique boye plénière ba constata ki disparité ba commission permanente Oyo ba atteindre équilibre au moins 13 membres par commission exercice et équilibrage Oyo et kosalema na bureau ya Sénat na application ya article 35 alinéa premier ya règlement intérieur ya Sénat honorable président Jean-Michel Samalukonde a pesaki rapport na plénière ya dernière mission Oyo asalaki na Malabo na cadre ya 11e réunion consultative ya ACCCA association ya sénateur Chora ya conseil équivalent d'Afrique pe ya monde arabe ya promettre na plénière que bureau a coupé sa bango rapport par écrit.
Président de l'Assemblée nationale, le professeur Vital Kamerhe a yoka kipe ba personne vivant avec handicap oyo ba yaki et belé na palais du peuple pour na kotali c'est ba difficulté oyo bazali kokuta na ngope président Vital Kamerhe a la ki bango implication na ye héritier mapindemi apesi bino ba détail. Liboso ya palais du peuple, ba personne vivant avec handicap bayaki ebele qu'organiser siti na bango pour na kokuta na président ya Assemblée nationale pour na kotalisa ye ba problème nyonso oyo bango bazana yango mingi penza ba droits sociaux oyo bango bazali ko vivre mokona mokolo. Liboso ya palais du peuple pendant plusieurs heures ba manifestants oyo bayaki ba siège ki ba entrer nyonso ya siège ya parlement pour na kolekisa butu kaka pour na kotalisa ba revendication na bango et comme na matoi ya président ya Assemblée nationale professeur Vital Kamerhe azalaki informé na situation oyo numéro 1 ya chambre basse ya parlement azalaki suka ya plénière oyo abande ko présider pour na koyamba la moko koyoka eloko nini bandeko oyo bayaki na yango bayambamaki epai ya numéro 1 ya chambre basse ya parlement batalisaki ba revendication na bango na nzela ya délégation na bango badénonçaki non application ya loi oyo ezali kolobela protection peut prise en charge peut laisser son inclusion na bango na société ya ba personnes vivant avec handicap ba sollicita qui peut bazwa qui implication ya président Vital Kamerhe pour que ba revendication na bango et comme la chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo séance tenante président ya Assemblée nationale Vital Kamerhe ye ayoka ki bango pe asigna ki correspondance moko oyo atindaki epai ya président de la République azali kozongela ba revendication na bango nyonso motif ya satisfaction pour na ba personnes vivant avec handicap bango nyonso bazanga ki te kotelisa esengo par rapport ya acte oyo président ya Assemblée nationale Vital Kamerhe asali balobi baye bango nyonso epai ya président Vital Kamerhe oyo bazali ko considérer le ko la papa na bango baina ba problème na bango ya ndenge na ndenge bango ba solliciter implication na ye pour na ba situation ya ba personne vivant avec handicap et ye bana kozala résolu boye na ngambu na ye en tant que homme de parole président ya Assemblée nationale honorable Vital Kamerhe akani kokota makambo oyo pour ba situation na bango eye bana kozala améliorer avant apesa bango au revoir boye lokola papa malamu papa ya libota président Vital Kamerhe azwaki soin ya ko prodiguer bango quelques conseils encourager ki bango baye bana kozwa tango nyonso ba initiative moko ya malonga pe baluka ko vivre en équipe pour na ko créer dynamique moko collective pe positive pe sont inclusives. Dans la primature, Sengali Koyeba qui est première ministre Judith Soumina Toulouka a sengi compensation financière équitable. Il y a crédit carbone en faveur. Il y a des pays riches en massif forestier local la neti et République démocratique du Congo et Zalaki Masolo et Salemaki Kuna na conférence sur le développement durable Kuna na Hamburg na Allemagne Nathalie Kaila Kapenda héritier mapinimba. Parce que nous va détailler. Premier ministre Judith Soumina a salaki plaidoyer pour la compensation financière équitable et à crédit carbone en faveur des pays riches et massif forestier locaux la République démocratique du Congo et Zalaki Tango ya intervention na panel accès na thème sommet de l'avenir et après na conférence oyo sur le développement durable oyo et salimaki na Hamburg kuna na Allemagne kobanda lundi 7 octobre 2024 boye droite na mabote na ye premier ministre Judith Soumina a rappelé ki na auditoire que République démocratique du Congo azali ko préserver kakate nature pour na gentillesse kasi ye esengeli azala bongo rétribuer pour na oyo etali ba fort rôle makasi oyo ye azali ko jouer pour na équilibre ya écosystème mondial pe ya réduction il y a déforestation alobi touye awa to komi na stade moko oyo ezali ko compter esengeli totalisa nécessité ya partenariat gagnant-gagnant soki yango ezana sens ya ko komate République démocratique du Congo azalo ko la pays solution na bassin na ye pe ya Amazonie ezali nyoso mibale ba poumon oyo ezali ko batela mokili avenir ya bana pe ya bilenge esengeli na cadre wana toza la rétribuer esengeli discussion moko ya malonga
malonga eyeba na kosalema mpona prix ya carbone esengeli effectivement RDC ayeba na koaccéder na bafinancement po ete ayeba na kokoba kojouer rôle oyo azali kojouer ndenge Judith Suminwa atalisaki na intervention na ye chef ya gouvernement ya République démocratique du Congo alobelaki respect ya prix ya crédit carbone Judith Suminwa azali kobunda pour na inverser tendance oyo na secteur alobi toza na capacité ya ko négocier prix ya crédit carbone na ba province ya Mai Ndombe tozali kozwa ba financement na cadre ya crédit carbone nyonso wana ezali ko permettre pour na ko appuyer communauté na terme ya infrastructure pe ya accès na énergie donc eza na litomba na ba discussion oyo bamboka oyo eza na ba potentialité forestière yango eye babongo na kozwa ba voie pour na obtenir crédit carbone eye ba na kozala financer nyonso wana nani azali ko fixer ba prix alors que ba oyo nyonso bazali ko pesa ba capacité ya ko fixer ba prix yango ezali esengeli ezala discuter ndenge Suminwa atalisaki Judith Suminwa alobi la ki lisusu combat oyo RDC azali komene pene ya Brésil pe Indonésie pour na ko bénéficier na potentiel forestier République démocratique du Congo asali alliance elongo na Brésil pe Indonésie pour na ko peser pe kotia en place potentiel forestier bamboka nyonso oyo baza na potentiel forestier esengeli baza na position moko ya malonga pe bayoka bango pona sikoyo ba négociation nanu etelemi na ndenge ya malonga te ndenge bazali ko souhaiter tozongi bongo la ville province de Kinshasa pona hotel Sabino ndenge na assemblée provinciale ya Kinshasa bazali na séance plénière mardi 8 octobre et pas yuapi ba honorable député provinciaux ba adopté ki projet ya calendrier pona session ya septembre Merlino Masamba igantingi ba pesi bino ba détail Assemblée provinciale ya Kinshasa bazalaki au complet mokolo ya mardi 8 octobre 2024 pour la première plénière ya section ordinaire ya mois de septembre oyo ordre du jour nango ezalaki bongo lecture pe adoption ya PV ya séance plénière ya 30 septembre eleki ya mibale ezalaki examen pe approbation ya projet ya calendrier ya ba matière ya session ordinaire ya septembre ya misato balobelaki examen pe approbation ya projet ya résolution portant constitution, il y a commission spéciale paix temporaire chargée na exploitation paix approfondie, il y a ba rapport, il y a ba vacances parlementaires, il y a ba députés provinciaux pour la période oyo il y a le 1er juillet til le 30 septembre 2024 Bosengeli koyeba ke ba eli ya capitale congolaise ba adoptaki unanimité ya projet moyennant quelques amendements oyo ezalaki proposé na eleko ya débat oyo ezalaki bongo constructif. Par ailleurs, présente commission ezalaki na mission ya ko rédiger rapport général oyo ekobimisa synthèse ya ba difficulté nyoso pe préoccupation oyo ezalaki soulevé pona ba député elongo na ba rapport ya ba vacances parlementaires na bango pe ko sélectionner ba recommandation oyo ezali na caractère prioritaire pe lisusu application oyo ezali ko s'imposer na ba meilleur délai pour la amélioration ya ba conditions de vie ya population kinoise bosengeli koyeba ke commission spéciale ezalaki bongo composé na 8 députés et pas wapi na chaque groupe babimisaki délégué moko parlementaire pe chef coutumier moko oyo aponamaki kobakisa 8 experts pe opérateur ya saisi moko plénière oyo ezalaki suspendu et pas ya président ya assemblée provinciale Levi Mbuta pambate matière ya ordre du jour moko ezalaki traité te ezali bongo communication ya bureau pona ba diverses propositions yedite proposées na ba députés provinciaux. Honorable Nerambungu visionnaire ya complexe scolaire Mama Pemba à Betaki Tour lundi 7 octobre na école pour na kotala avancement ya misala oyo ezali ko sali makuna sur place a solola ki pena quelques parents oyo akutana kina bango Eritima Pinde Miladi Lando. Honorable Nerambungu Fumabanga Moyo oyo azali bongo visionnaire ya complexe scolaire Mama Pemba
akitaki ye moko en personne lundi 7 octobre na complexe scolaire Mama Pemba po na kotala ndenge nini misala ezali kosalema na chantier oyo ezali kuna pamba te complexe scolaire Mama Pemba école ya fondation Néron Mbungu bazali kotonga ba bâtiment mususu po na ko permettre bana baya ebele pe batanga na ba condition moko kitoko. Honorable Néron Mbungu a profitaki na occasion po na kotala ndenge nini ba cours ezali kopesama apesaki quelques tenues et pas ya ba enseignants pour na ko permettre bango bazala toujours propre pe sur place akutelaki na quelques parents ba solo laki ba pesaki ba doléance na bango par rapport ya enseignement ndenge ezali kotambola. Honorable Néron Mbungu a profitaki pe na occasion pour na ko prodiguer quelques conseils et pas ya ba parents afin que bango pe ba yeba na ndenge ya malamu ko encadrer bana oyo bazali kotanga na complexe scolaire Mama Pemba et sukaki wana te. Honorable Néron Mbungu asalaki tour ya école Mobimba pour na kotala ndenge nini makambo ezali kotambola kuna pamba te complexe scolaire Mama Pemba ezali école oyo ezali kosala fierté na République démocratique du Congo en général pe na ville ya Kinshasa en particulier na esengo wana quelques enseignants balobaki boye na micro ya Info Lingala. Pour remercier sincèrement Nzambe d'abord et puis Excellence Néron Mbungu. Vraiment biso azang sa biso maloba pour essayer le moko inattendu. On ne savait même pas que akoka ko sala biso surprise oyo. Ayi biso bilamba oyo biso nyonso toza plus ou moins 150 matins. Ayi biso ngotola taka autant tozotanga sabana tozala très à l'aise ba poussière ba créer et bebisa bilambo to yaka no musalati. Donc tosengi un grand merci. Nzambe alola abakisela ebele. En tout cas, eza impeccable. Tozongisi matondi na mokonzi na biso son excellence Néron Mbungu fuma banga moyo na penser na biso balakisi bilamba na biso tango tozosala musala tozotangisa tobeba te kozali na cadre tozala vraiment propre. En tout cas longonia na maœuvre na ye po azali kosala donc akende kaka toujours likolo. Compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse atie pona ba passager na Boeing 767 cargo pona ba fret na bino bola na reportage oyo Michael Bristoto asali bino. Bana ya Gemena, Goma, Kananga, Kindu, Kinshasa, Kisangani, Lubumbashi, Mbandaka, pe Bujimai, CAA apesi bino occasion ya kitoko pe malamu ya kosala ba faire ya kokoma ba mvandu po Boeing 767 ezali bongo une occasion pour na bino ya kotombola bongo chiffre d'affaires na bino na o etali bongo ba fret. Avion na biso ya mwana eye tokosala na yango mosala moto abamisa moninga moto akabela moninga ezali te soki napesi yo biloko lobi koya lisusu awa te. Avion na bino yango wana eye tosala mosala lutu tokomema kopo tokomema sani tokomema baplastique tokomema liberi tokomema bamoto tokomema mituka tokomema ebakona nzela ya kananga bataba ya bomoi tokomema pumba pe tokomema. CAA, véritable leader dans ma pataya RDC, azali toujours dans souci ya ko soutenir pe kotombola kitayamboka pe na tina wana nde Boeing 767 oyo eye po na kopesa occasion na ba congolais nyonso surtout mingi ba o bazana ba agence ya fret basala musala malamu bana mboka société na bino yango yo plus de 32 ans na service na bino pe azali ko continuer ko innover po na kopesa bino chance ya ko améliorer ba capacité pe ba chiffre d'affaires na bino. CAA azali véritable partenaire, plus de 32 ans au service de la nation. Maison de soins Maji Marevo Oyo et Kambamaka et pas ya docteur Zimamoto baza ko traiter plus de 99 maladies pour na bien-être ya population bolanda ba détail et longo na Christian Kengebeni.
baye na Kinshasa après avoir kokanga République démocratique du Congo mobimba maison de soins majimarefu ya mwana mboka l'international Dr Zimamoto oyo azwa ba diplôme de mérite ebele mpona expérience na ye ba professionnel na médecine traditionnelle awa na RDC bazo traiter plus de 99 maladies épilepsie, trouble mental, insomnie, paralysie, goitre, diabète, mokongo-pasi, rhumatisme, hémorroïde externe et interne, faiblesse sexuelle, infection urogénitale, stérilité des couples, hernie interne et externe, myome, kyste, appendicite, asthme, carie dentaire, problème ya misu, na ba maladie ya ndenge na ndenge. Bazali na ba produit très efficace sur base ya ba plante naturelle. Pe misusu ezouta na mboka ya bapaya lokola Indonésie, Malaisie, Philippines, États-Unis d'Amérique pe Canada. Ba appareil ya Ouake eza na pointe pour na accompagner ba guérison, ba examen ezosalema na appareil scanner IN24 nouvelle technologie. Ba na Kinshasa boya kosalisa l'examen na bino na prix promotionnel pour banda lundi ti vendredi na 5000 francs ya pamba na fiche na yo na kati. Bongo pour na samedi pe dimanche na 3000 francs ya pamba de 7h30 à 18h30. Adresse à Sœur Boulevard Lumumba, numéro 85, qui collait, référence arrêt école. Pour tout contact, 089 75 27 431. La maison de soins Majimare fout traitement terrible. Oya bino nyonso bozana posa ya kokende États-Unis cyber café eza se moko Eric boye bake bango baza ko betsa DV loterie kitoko na ndenge ya kosakana te ba detail elongo na Nathalie Kala Kapenda. Tolobaki boye bonga ekoki kasi sikoyo makambo nde ebandi sikoyo makambo ebandi yango malobo suki yango ya koloba yango date eza déjà connue depuis loterie ils ont banda l'été octobre et aussi la le 5 novembre. Alors tu es déjà dans la matériel de bozo mona ndi ba fungula bo mona ba matériel la sika bo bangati donc mo konza de loterie ayi le net ozolo bana ba preuve zo la kisa okeba ikolo yo ba période yo eza ba période oyo ba ligablo et komara ba agence de voyage ba restaurant et komara ba agence de voyage au moment na ba comédien ba fongoli ba ligablo na bango ba ekota ba beta de loterie yango na ça ba na Kinshasa ba matériel ozo mona eza qualité ya dernière cri tout ce ko beti de loterie na ba agence de travel au suite fandi sa famille wana ya sou problème na ngadi ko bino mo botala ane oyo o mali ba visa oyo ne bo mona ba ordinateur oyo ya sika ya dernière prix bo fongola yango bo fonga bo bimisa na minute bo mona agence mon côté bo mona cyber café mon côté ba tu bazo zo ba visa ba otini ça na ba agence de travel alors bo sala mayele bo ke ba bali gablo ezo kongo na mikolo ko koma ba agence de voyage et ko koma ba beta DV loterie mais ke ba to nyoso ba gagnaki hier ba yaki pendant na pété ba prise en charge prise en charge est comme très difficile. États-Unis comme une complication grave. Donc ceux qui osent la prise en charge de muta oyamba ote ba couper ça yo visa ti ba opimela. Ya on a été ba tunyoso. Oyo obeta libanda. C'est un problème na ngati. So obeti libanda na ozo prise en charge. Tozana communiqué écologique awa bolanda lecture nango. Ensemble réunis comme un seul homme, nous voici encore. Honorable Néron Mbungu, azana mawaya kwedisa na bandeko baninga pe bayiba na nyonso. Liwa ya mbalakata ya moko ya ba collaborateur na ye Maître Jonathan Kimpuni oyo azalaka bongo assistant ya député provincial honoraire Daniel Kwenje Kampata ye akufa kibongo na ville ya Kinshasa mokolo ya mardi 7 octobre 2024. Na même occasion, honorable Néron Mbungu azali ko présenter ba condoléances et pas ya libota na ye pe et pas ya ba membre nyonso ya bureau politique pe ya famille biologique ya Mowei. Boye en attendant matanga ezali kosalema na commune ya Lemba. Tika été communiqué oyo et comme la bato nyonso baebaka Maître Jonathan Kimpuni.
Merci le raté info lingala ya mercredi 9 octobre 2024 yangoyo. Et comme il a su que peuple nazala qui n'a kanja pe na esengo makasi ya ko présenter les bino yango soki boya apprécier qui on bopé ça merci. Bongo na Nathalie Kala Kapenda oyo a kumbela ki édition na sima caméra tozaki na Igor Ntingi assisté et pas ya Merline Massamba journal la peuple pour na peuple ezala qui monter et pas ya Fabrice Lundo mi pe Christian Kiangebeni info lingala ezaka supervisé et pas ya Héritier Mapinde mi coordonné par Stéphane Skande Bandeko. Boti Kalamalamu, au revoir. Bana ya Gemena, Goma, Kananga, Kindu, Kinshasa, Kisangani, Lubumbashi, Mbandaka, pe Bujimai, CAA apesibino occasion ya kitoko pe malamu ya kosala ba faire ya kokoma bamvandu po Boeing 767 ezali bongo une occasion pour Nabino ya kotombola bongo chiffre d'affaires Nabino na o etali bongo ba fret. Avion na biso ya mwana eye tokosala na yango mosala moto abangisa moninga moto akandela moninga ezali te soki napesi yo biloko lobi koya lisusu awa te avion na bino yango wana eye tosala mosala lutu tokomema kopo tokomema sani tokomema baplastique tokomema friperi tokomema bamoto tokomema mituka tokomema ebongo na nzela ya kananga bataba ya bomoi tokomema pumba pe tokomema. CAA, véritable leader dans ma bataille à RDC, azali toujours dans souci à soutenir pe kotombola kitayamboka pe natina wanande Boeing 767 oyo et ye po na kopesa occasion na ba congolais nyonso surtout mingi ba o bazana ba agence ya fret basala musala malam bana mboka société na mino yangoyo plus de 32 ans na service na bino pe azali ko continuer ko innover po na kopesa bino chance ya ko améliorer ba capacité pe ba chiffre d'affaires na bino. CAA azali véritable partenaire plus de 32 ans au service de la nation.